bato ebele baza na problème liboso ya Nzambe. Oyebi Nzambe soki alamusi yo na tongo esengeli osepela okumisa ye osalela pema wana apesi yo makambo ya malamu. Okomona ke bato ebele baza na ba problème na vie na bango, makambo na bango echangeaka te. Soko landeli ye bien okokuta ye aza mama songi songi, tata songi songi, aza na ye yaya songi songi. Donc il faut kokeba na likambo yo ya koloba mabe pona baninga mosusu. Eloko oyo esalaka ke mutu akoma na ba freinage na vie na ye, moye makambo na ye tambola ekozala te pe mutu alolenga na Nzambe akopesa ye mukongo. Po Bible eza kosenga biso o baza makasi ba soutenir o baza faible. To bondela na Nzambe lobi Yesu ye moko. Mais soko moni moninga na likambo osombi yango ekomi ya yo. Okomona musala nezaka ya kotinda ba message ya mabe pona batu mususu bayina mutu wana. Batu wana bakabwana, batu wana babeba. Donc mission nezaka po opanzaka na yo batu. Komo kola muka penza na tongo Nzamba pesi yo pema ya ofele, olio sa la pema o Nzamba pesi yo makam malamu, o soigner relation no malamu na Nzambe, o zalata na présence ya Seigneur. Mais yo komono tie ba crédit, o tie ba méga, o bandi ko benga bato baza na gauche, bato baza na droite, bato baza na Asie na Océanie na Amérique na Europe, mokili mobima kaka polo ba mabe ya bato, kaka po transmettre mabe, kaka po sa la campagne ya mabe. Yo zawano olingaka ko tonga batu, olingaka ko kabola batu, olingaka ko bebisela baninga témoignage, pour ça nous aka mutu wana nyokwama, alongwa place azali, baboya ena libala, babala yete, zemi wana elongwa, abongate, ozaka ka mutu akosala kaka makambo mabe pona batu, ndeko. Soko talivino komona kwa na problème. Ya mwe batu musuba za na maladi moko esila kate. Minga nga bakomina kolembaka na yo bando bela makolo. Obika kate. Bando kangama na douleur moko na nzoto na yo elongwa kate. Wana problème okomina konuna mwana te mobilité ozaka sima batu. Est-ce que eko komitela nanu te kozana ba problème? O memangambu moko boyo ya kolobaka mabe ya batu yango na Nzambe apesi yo mukongo parce que bato modèle wana Nzamba ko pinir bango ndeko soko za la kati ya makambo yo ozaloza mobile ozaloza mwasi ozaloza mwana muki oza mukolo ndeko tika kolobaka mabe pona batu Nzambe alingaka batu abongo te yo lingo longola litite za na liso ya moninga bongo eza na liso na yo koma ko critiquer ko kabola batu lokolo za na molimo ko tonga si elata yo okomo mitonga na yo moko ona chaki offrande l'église wana na pesa ki pasteur wana boy na sala ki don boy na sala ki boy okomi kotonga no mutu nyonso na ba pasteur na bandimi yo zotonga kaka na be église ozotonga ndeko na kotonga babokilo na yo na kotonga bana yo moko boti na kotonga mobali na yo na kotonga mwasi na yo moko okomi kotonga na ba camarade yo musale zaka ya kotonga ka batu na famille na yo do osio mesana na molimo oyo ya kolobaka mabe bisika baninga bazali foka otonga bisika batu bazali folo baka mabe pona mutu yo zaka na posa kaka mabe komela moninga mabe komela kingani makambo yo ekangaka ba vie makambo yo esalaka ke omona bolamu te yango moni bato ebele komona zaka na problème moko bo esilaka te il faut mitala ndeko luko mitala yo moko est-ce que makambo mama 100 jours wa lobi wana kati toza na kati te soko za na kati ya makambo bima kolinga koloba mabe pona mutu te mutu azwa likama pona yo kolinga te baboya moninga na libala poka yo chaki songi songi to baboya mwana moninga po yo kene koloba mabe ndeko kolinga makila batu te na maboko na yo obomisa bato ebele sans oyeba oloba mabe wana eboma bato mususu apika crise asala ba tension parce que obebisela ki likambo ne ya malamu okosela mutu likambo o balongola même na musala place banda ekoliela to banda ekolier sa famille na ye yeba ki oza na problème mutu azoyoka message oyo partage ngo na bato ebele po mutu na mutu amitala vie na yo ezosimba te parce que oza na ba problème a bato oza na ba problème oza na likambo ko salaka oh peut-être mutu wana lela likambo ne komi ko kanga yo komeli